asala kasoki alingi to akomiso bana olingo kasi baboti non baboyi yanga no tokwela na mpo nazali moto ya region mosusu e nasali bakarame na groupe de prière nakomi fran kriste mpo na yo omba kasi patience ezangi ngai mpo nalandaki se profit lokole umelui omba nakomi luka mabwe natali gauche droite likolo pe na se namoni nani te oya koyambela ngai mokumba mpe mozindo ya bolingo na mimi kobombeza mabe omba nakomi zoba zoba ya mishokoto asalaki likupa na bakoki ya mishota ya mishokota sokota chako charoston le chef de mission diplomatique le fonctionnement omba nasali nyonso oyo mobali ya solo asalaka soki ya papa Cyril papa Cyril papa Zuzu baboti no baboyi yanga no tokwelana mpo nazali moto ya rejo papa Cyril nasali gauche mama e nakomi fran kriste mpo na yo omba kasi patience ezangi ngai mpo nalandaki se vonde lokole umeli omba nakomi zoba mabwe natali gauche droite likolo pe na se namoni nani te oya papa Cyril na ngai mokumba pe mozindo ya bolingo na mimi kobombeza mabe yango nakomi zoba zoba papa saudia papa Cyril l'homme qui affronte la conjoncture que ça soit la hausse ou la baisse du dollar il est présent. yanga ezali se ya maloba nasengi yo tika motema na yo polele urembona yanga ngai lokola moibie na ya kolalala kati ya motema na yo nazwa pongi na banda kutu na koronfle ye inokolo ebonga koya akutanga ye ayoka samo akima atikelanga kama omba yanga ezalise ya maloba nasengi yo tika porte motema kolele jurangona yanga ngai lokola molibe bongo tolia lipati ya bobengi na sanza kango kolo eboka koya akuta biso ayoka somo atika ebomie fidelite na profite babalisanga yo na makasi yoba meka kotuna na papa to na mama ndenge nini bango basala po bazalini bakoyebisa ya sirema kaka pasiense yango ezali ya toute resite mingi baniokoma basusu mpe babetama mingi bafirama basusu mpe baniokoma ukwa elingi tosala nga na yo mbongo te ya motemonde borber alobaki na livre na ye par la pauvreté entre par la porte en bas l'amour s'enfuit par la fenêtre la nuit yango ce qui nazala ki lokola ya modeste ce qui nazala ki lokola andré kimbuta ce qui nazala ki lokola président pacheli e nakomala ye chako na vile ya monako nacaba berdiko fungulaka kala maboko kokota te kobimba te kakanga moko natondisa provizio na kati ya ndako yango kokota te kobima te wana nakozala na surance ya mishokota omba soki bolimango eza ya liyoto nandimi kasi ezala ya kolia na monoko yamba matasi
sine ko pesa biso posate kala kala ba chere bazala ki ko sala so ki asi ati na mi na moto na ye e ke ba pa ma ba pe ki si a ko sili pa a ko me la se ko me la kutu na poza ye no ba ti ka ye a sala chana ye na malende umba Je salue la modeste, tout le monde, tout le monde, la modeste. Ah, toujours bien appuyé. Aïe, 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 aïe. Yamode, Massier, Égonalisé, à 10 ans, Fada, du Soleil. Bacalhau.